La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. La famille, bato bako contacter biso, bato batunaki biso, bato balingaki penza bayeba information concernant Masasi Kabamba. En tout cas, tout le monde a biso sur les réseaux sociaux. Masasi Kabamba, ndenge eloko comme lié à salaki accident, a raté liwa. Alors, tout moi ba question est belé na privé concernant makambu ya comédien na biso na kombo ya Masasi Kabamba. Bato belé batuni pourquoi na yeki kolobela ngo te Masasi salaki accident batu musu bino mo boyebi kaka bao balandaka biso bao penza bazaka confiance bapesa biso confiance bazoluka bayeba vérité ya likambu kaka awa epai ya Ursule Botelwa TV. Alors tellement tozu ba message belé yango bomoni toye penza tolobela pe likambu yango concernant accident ya Masasi Kabamba. Na ozala mulaite na sir Masasi Kabamba ye moko a expliqué ki déjà eloko nini o ekomelaki ye ezalaki ndenge nini azoki accident wana wapi abandaki kokende wapi ekutaki ye ndenge nini na sur boyokaki ye pona bao bayokaki ye te na otiela bino vraiment moi vidéo yango boyoka explication ya ye moko clair. Nakoya ko répondre na bato bazo lobela Masasi ndenga salaki accident na moto ya 3 pinets. Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon a problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali si ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi. Ebongo oyo etali loposo vergetu babengi nduta olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Alors ils ont bato belé misusu bazo critiquer car ndenge zalaka comédien munene boye azala mutuka te ba comédien na biso gouvernement bino mo boyebi ba comédien komaka likambu muke gouvernement ki para bango te gouvernement sala boete. Alors tolobela pe ba point wana na lingi bino mingi bato bolandaka biso nzamba lola pambola bino kande Ursule Botelwa TV alobaka toujours ce rezambala no ya liboso koti na chaîne na biso vraiment ko hésiter te ya ko partager ko hésiter te ya ko s'abonner surtout ko hésiter te ya ko activer cloche de notification. Naloba toujours, ceux qui zambala liboso koti na chaîne nabiso quand vous abonnez, activez la cloche de notification pour que prochainement tant na koya na ba analyse nabiso écoute yo esika nyonso o kozala. Toloba ka bongo pona ko éviter ba question o ezongi la raption na privé. Ursule Botelwa TV mikolo tozo mona ote mikolo zo koti sa émission te. Alors ceux qui ont activé cloche de notification, c'est-à-dire émission nyonso to bando kota awa okozala notifié, donc okozwa notification il y a ba émission nyonso oyo to banda kokoti sa awa na chaîne na biso.
Oui, nouvelle eza ya solo, quand ande bomona ki bande kwebele ba plibia ki yango. En tout cas, nouvelle eza vraiment ya solo, ndenge boyoki balobi ke papa na biso Masasi Kabamba, comédien na biso Masasi Kabamba salaki accident. Oui, c'est vrai, asalaki accident na moto ya 3 pinets. Bazalaki 6 personnes na kati e moto e balukaki. Masasi Kabamba ye penande akweyaki pene vanyu ye penande mutu azwaki pena choc ya makasi par rapport ya baninga mususu. Bandeko bozo tuna biso Masasi azaka na mutuka to azaka na mutuka te pona nini comédien munene boya kala aza ba comédien moko ba yebani ba comédien moko penza ba tonga na mboka na biso ba comédien moko pena ba carrière na bango ya kala pourquoi azaka na mutuka te ti lelo atambolaka makolo. En tout cas la famille na ebite na répondre question wana ndenge nini. En tout cas, na ebite ndenge nini na répondre na genre ya question wana. D'abord, toko iselaka makambu nyonso te gouvernement, oui. Na ba Nigeria to ebike gouvernement futaka bango, bakter nyonso Nigeria omona kawana. Bakter tout ya Nigeria otomonaka na TV, otomonaka basalaka ba film, bakter nyonso Nigeria bomonaka. Bazaka na ba carte na bango. Gouvernement na bango e futaka bango. Gouvernement ya Nigeria eza ndenge moko na gouvernement congolais. Ya biso to ebike ba futaka bango te. To ebike ba futaka bango te. Po soki ka gouvernement le bando futa ba comédien na ebisi bino to komata na 6 millions de comédiens na RDC. Gouvernement futaka bango te e na ba comédien musu bazwa ka chance ya kozwa ba carte et pas ya mama Denise bazwa ba traitement ofele ba comédien belé bazwa ka chance wana e na ba comédien mususu bazwa chance ya kozwa ba mapangu ofele et pas ya mama Olive Lembe. Ba comédien belé bazora ba chance ya kozwa mapango fele pa mama Olive Lembe. Ba comédien belé bazora ba chance ya kozwa assurance médicale et pa ya mama na biso Denise Nyankero. Malgré ezana ba comédien mususu o bazwa assurance médicale te mais ezana ba comédien pe ebele bazwa ka ba assurance médicale. Alors makambo etali mamba ndaku mamba mituka en tout cas Toute komona na émission mona tiela yibino ya papa Yandimosi ayaka ko féliciter mama Olive Lembe. Grâce à mama Olive Lembe nde azana mutuka, grâce à mama Olive nde azana ndaku. Ba comédien na biso ba vivra na banka na ba grâce. Ba comédien na biso zaka soki mutu mo boyoki mwa mawasombeli mwa lupangu, asombeli mwa ndaku, asombeli mwa boye. Ba comédien na biso ba vivra na bango bongo. Masasi Kabamba na assure dernièrement mikolo ucho leka to sala ki ba émission moko o Masasi Kabamba basombela ka ndaku kake pa ya mutu moko abimaka ka basombela ka lupangu. Na assure na bosa ni kombo ya mutu asombela ka lupangu soki boza ko se souvenir nango bokomeni ngata na commentaire et vous allez bien pour nous faciliter bandeko mususu. Alors, lelo likambu ya accident eye ezaka te po Masasi azana mutuka te. Bien sûr ndenge bato balobi ke ba moto ba 3 pine wana ezalaka vraiment na assurance te. Na confirmer que ba moto a 3 pine ezalaka na assurance te. Dernièrement na utaki okende Congo bandeko nanga na obina mata na moto a 3 pine na mata na moto a 3 pine wana ezaka lokwa carton. Do fula kaka lokwa ka carton do moindre mupepe mukie boza na se moindre kaka mo erreur mukie bo baluki. Siko imaginez-vous ndenga alobi me Masasi alobi ke ba mataki yango bazalaki 6 personnes yenda koya kitonga e baluka ki bakwei azu choc azu boye accident tango yaka elobara te to mona pe batu mususu ana mutuka na ye moko asali accident akufi. Do ezaka ateka keno po Masasi akende ko mata na 3 pine. Bien sûr 3 pine wana pe eza na sécurité te mais to chaka na mutute ke po azana mutuka te po boye. Ba comédien na biso pe bango moko pe babombaka bambongo misala na bango te. Nazo bino exemple ya papa na ngai Sai que je salue. Sai bomoni Sai soko tali ndako ya président Sai au cas moins
saisa ya tongi, saisa ya tongi ndako ya malonga, saisa ya tambolaka na bamituka ya malonga. Atonge carrière na ye, kana mwa mukie azozwa, kana mwa mukie azozwa mwa mayele kaka ya kibomoto, mwa mukie azozwa abomba ngo, atonga carrière na ye, atongi bandaku na ye, atongi bamakambu na ye, apesi makambu, azwi makambu. Vie de loin ndenge moko, vie de loin ana ndaku, ana ba chantier, kana bambongo ngo ya théâtre, kana bomba mike bazwaka. Eloko pe sala rape ba comédien na biso pe bongo, ba comédien na biso pe to ke pai to zenge pai, ba bomba rape bambongo ngo ya bangote. Atake o bambongo ngo bazwaka za ya malonga te kande to lobaka bazwaka bambongo malonga te, bazwaka bambongo me ba bomba rape bambongo ngo ya bangote. Neti ba masasi ba banda ba carrière pe kala. Babanda pe ba théâtre wana kala. Alors ba pe na bambongo pe ata ya ebelete, ata ya mwa mukie basimba pe na nzela ba ya nini yango ya maboke yango. Soki oza na organisation na yo atozwa ka salaire à $100 par mois. Soki oza bien organisé, ka $100 wana ozozwa par mois et botela o ba million et botela o bambongo ebele. Soki oza bien organisé, soki oyebi ko bomba, soki vraiment oza bien organisé, oyebi ko bomba mbongo, ka $100 ozozwa par mois eko sunga yo. Babi baliaka nyonso te ozwi muki olenda bobomi ndambo. Me ba comédien na biso pe bango mo d'autre part to kende pai to zonge pai. Bango mo pe ba bomba pe ba mbongo te. Bango mo pe balingi pe ba ambiance, ba comédien bazo ba ambiance batia liboso. Bazo ba ambiance batia liboso. Makamso total la kate gouvernement et pesa ba joueur mituka ndeti ndeko moka komaki gouvernement zo pesa ba joueur mituka mais bazo lemba na ko pesa ba comédien mituka. Ce que gouvernement le beba no pesa ba comédien mituka. Boye bino ba comédien ngo ba combien? Est-ce que boye bi ba comédien ba combien? Maman Denise a pesa ba comédien ba carte ya malade mais ba comédien ndambuka bazwa musu bazwa te. Apesa bango nyonso te. Ba comédien bazalaka ebele. Bomona ka ba comédien bomona te ba oba yeba ni wana bomona ramona. Ba comédien baza tellement ebele. Po bomona ebele ya ba comédien boke kana ba groupe na bango. So boke na ba groupe na bango nde bomona kena ba comédien mususu o kutu. O mitu na yo moko yango o banda kala na zalaka comédien. Yango o na yebi etendeli na yo yebeka lo zalaka comédien. De ba comédien baza tellement ebele. Tellement ebele. Babunda pe pona ba vina bango ezaka te nyonso ka gouvernement. Ezaka te nyonso gouvernement. Tango moni ke musala théâtre osala ezopesa pesa moi te. Créer makambo ebele, créer moi eloko mobwe. O lelo to koma na biso na ba YouTube. Mona comédien moi créer moi YouTube na ye, azo créer ka moi ba contenu na ye, moi ba gag, moi ba théâtre, moi ba makusa to mona ngona ba comédien ebele ba sala ba makusa. Tout le monde a dit que ne fils quelqu'un en fin du mois n'a quelque chose. Alors ba comédien na biso pe ebele ba mitika kaka gouvernement ba o bazwa chance au joba mapangu na nzela ya mama Olive bazwa. Ba o pe bazwa chance ya ko joba ba assurance médicale bazwa mais ba o bazwa chance na ngote. Bazaka bongo pourquoi Congo na biso za na ka bongo. Totika na biso ko talela o Fatifa bima sombela bango mituka Fatifa sa be bango mo pe basala pe be fort na bango moko. Bango mo basala be fort na bango mo tango moni musala théâtre zo pesa te. Luka pe musala mususu ebi ke no sala nanga théâtre mais na kuzu pe na mwa boulot nanga mo boy o na betara o esunganga. En réalité batulukwa ba masasi ka bamba wana ba banda ba théâtre lote ba banda ba théâtre kala. Kande bandeko ba uchu komela biso. En réalité masasi ka bamba fois à la stable. Nandenge mo pena ya bien pena na réalité masasi ka bamba il faut azala stable na vie. Deux fois azala vraiment stable na vie. Pour asali abandi musalo bomwana, abandi musalo kala mais bino mo boyebi na Congo na biso baloba toujours musala théâtre na Congo na biso e futara na ngote. Peut-être lelo nde ba comédien ba komi ko sepela po ani ba YouTube e bima ba comédien ba cassette ba oyeba mambo na loba na okosate. Na okosate donc c'est vrai massa ça sala ka accident c'est vrai amataki moto ya 3 pinets ba comédien nyonso te baza na mituka. Ezana ba comédien musu ba na mituka, ezapena ba comédien musu ba na mituka te.
Et y a ba comédien jusqu'à présent basa la na bango moto eza nango normal to mona kutu batu musu pe aza kutu na mutuka me aza kutu na mutuka ngo pe ya munene aza kutu na mutuka ngo pe soki jeep soki nini mais na embouteillage atiki mutuka azui na moto. Donc c'est normal oh masasa mataki na moto eza nango normal aza na mutali bosote donc accident ka keye ezaki mukolo kaka asala accident to kumisi nzambe po akufite o ezi important na place to banda komi tuna ba question belé ye pa kende ko lukani na moto bango pe ba comédien mobimba bazana malam na place to banda lobalo ba belé to kumisa ka nzambe po masasi ka bamba azana bomoi yango nde eza important tokumisi nzambe po masasi kabamba azana bomoy le reste etikali nzamba sala. Alors azu ba choc aza pena na mwa ba choc ebele o ya azui aza ba choc aza hospitalisé nzamba sunga ayoka bien et ozala pe malamu mingi na otikela bino to kanonu masasi ye moko après tozonga sima po to yo bakisaka mwa mukie kaka ndenge e izalaka ndeko okoti na chaîne na biso so ezambala no ya liboso au continue na chaîne na biso au s'abonner au partager au partager na ba Facebook au partager na ba WhatsApp au partager na Messenger et vous ala malamu mingi vraiment to landano masasi après tozonga sima trouva vertèbre oui bandi la colonne vertébrale oui côté na kata cerveau yep azu déchirure 12 jours na salle hôpital. Donc mutu nanga bomoni naza bien siko mais na kile wala monstre mutu e vimba ki koto nyon solito yoyo e telema ki wala tonton skol pena ya boy pena ya telema. Donc moni tina mutu na sima naza ko pasuka makasi mutu ya pasuka e bimaki et puis kenda na likolo donc siko neti jusqu'à présent na problème mais il n'y a pas les médicaments, nana banana bimi, ordonnance depuis avant-hier, nano qui se soit mité. Et l'autre est grave, c'est là qui crâne, d'engagement, fissure, namakila wana. Mais kaka vertèbre, où est na kati ya mutu, premier vertèbre, ya wana nesiko, où est fissure aussi. Ya mutuya oyo ba docteur balobela ki makasi ya mwana que yamba la tinga ye minerve pour que e kanga yango ezong sanga forme. Samedi ba makati bazaki na ngomba le samedi place ba mona ki esprit des morts oyo makati ba beta ki prière pour que balongola esprit des morts sinon sans cela benazate ya tout biso na sima mbala moko tosali ba shit place wana 3 fois kamwa 3 pneus aux la carton et baluki on était 6 na kati le seul ngam na koyaki évanoui babimisinga bala singa na libanda ba téléphone ba kolo nango bazui je ne savais pas ba kotinga na voiture moko je ne savais pas aussi tito komina hôpital Akram na pont Matete. Tant to komi wana na lamuki directement na sina na un hôpital sous le choc na komiko na zole la maintenant comprendre te abengi pe bazui lombe qui est paranga que des prières mais a changé mbalamoko programme ayena Akram de qu'on a vu lombe maître Faustin Soukari tarena otala ya c'est un hôpital après accident ya cela non na ici présent ensemble ils en a fonte yebisae donc sitôt mbalamoko abenga zo ngate na tikele nga audio notre zampangi boy bien mais que hôpital tout bien i Congo non ya scellé à ça qui accident abna yebisayo. J'étais choqué, donc on avait goût de ferme. Na kataki même ça pour on a indombeti le lendemain, ndena rota en hôpital. Bon les accidents et bon pour la bango na habité sur le bania c'est déjà l'opinion ça. Les accidents de tobi mabote ba teni ne la lobby. Ni ne choses arabien. Zoma tout ce que Dieu fait est bon. Ntlo bara. Nanzila lo sambo ndakuta un accident.
mingi mpe ezalaka na nzela mavwanga bakutana mpe na mikambo donc nzambe ye moko aplanisaki nyonso. Prière nange eza nzambe abikisi nga na bawa Dieu m'a soutiré. Donc il faut na nzambe merci. Quand je dis nzambe merci parce que mosusu bamonaka faux moto akomona faux etali ye me nga nabiki na liwa parmi les 6 à l'agonie seul na kwei à l'agonie au moins 1 heure du temps nalali na se oyo ba nayebi te qu'est-ce qui se passe téléphone bazui bilo mso mike ezaki wana bazui mais quand même nzambe apesi nga bomoi encore je suis de retour donc fona na nzambe Jésus Christ Nazareth qui est vraiment. La famille wana boti kolanda Masasi Kabamba bolandi explication claire epa na yemoko kanje na lobaki liboso tokumisi nzambe po azana bomoi po eza pe na ebele basala ba accident bakufa eza pe na ebele basala pe ba accident ya grave kutute mais bakenda kaka boye donc ezaki mukolo na ete accident yaki nzamba asali grâce ke azana bomoi aza pe na santé ya bien kaka nde bomoni ye azana ye na santé ya bien alors na yaki vraiment kotalisa na bandeko o bokomelaki biso kotalisa na ba abonné fidèle ba o bolinga biso ba o bozalaka toujours wana soki boyoki likambu boyeko luka Irsil Botelo TV alobela yango alors réponse na bino yango wana merci beaucoup ndenge botuna biso pona makambu ya Masasi Kabamba azali na ye aza envie nzamba sali grâce aza na bomoi ndeko po moni koza na mbongo lingo sombela ye mutuka o contacter ye o sombeli ye mutuka kande ba contactaki ye basombelaki ye lupango po lupango pe ba contactaki ye kaka bu basombeli ye lupango soki pe nzamba tuti motema na yo omoni kolingo sombela ye mutuka obengi Masasi Kabamba ye o nga na osala yo surprise na osala yo eza na sombelo mutuka e ozala mabete et aux ala mabeto sombeli mutuka nzamba lolo pambola yo donc c'est ça azana mutuka te atambola na ye makolo asayela na ye ba taxi asayela na ye ba moto alors cette fois-ci azwaki moto nde ambiscade wana ekomelaki ye azwaki moto il y a 3 pneus nde ambiscade wana ekomelaki ye alors nzamba lolo pambola mututu o alandara Irsil Botelo TV zwaka atan ya partager biso na Facebook zwa atan ya partager biso na WhatsApp zwa temps ya partager biso na messenger. Alors moi message mukie pour na famille Libota de Maman Belvi Kandi familiois ou familioise film na biso DG Kotaki 3e épisode DG Koti lelo. Alors tout ça la rande tout ça la bino mo boyebi ba partager les kamaloba ne belé ba abonnement les kamaloba ne belé en tout cas soko lingara Belvi Kandi zwa temps kota na chaîne à Belleville banda ko partager film auto monango eza déjà ya koyinda donc eza déjà mumbamba comportement yaba mama bokilo Nasir total ande total chapitre 3 épisode 3 ce qui te comme un épisode 6 to koya ko sala ba analyse na biso kaka ndenge to mesana ko sala donc comportement yaba mama bokilo en tout cas. Merci beaucoup Belvi Kanzi toujours landango ezo kende déjà bien comportement ba mama bokilo il faut kolobela yango il faut vraiment kolobela yango pour ba mama bokilo ebele ba comme ça basia bana bango le rôle la basia ba torsion ba comme ça basia bana bango le rôle la benemi na bango alors il faut vraiment kolobela ma kambu oyo merci pour na likanisi merci pour na filmer toujours landango naboke binyoso alors na invité bino to kende kolanda filmer wana ou comprendre penza eloko nini oyo et zoleka nzamba lola pambola bien tokutani à la prochaine occasion ceux qui t'attendent Nzambe azongite bisous bye.
La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.